Sankara, yebisa Fally akende kosenga Héritier pardon sikoyo. Ferre, Héritier, so botala nga ere yango oyo na texto te, mpo bozotinda batexto pampamba. Toboyi texto, boleka na TV ya Fally. Anga banda lisusu baproblème. Eza da problème. Nga banda lisusu baproblème. Tondimi koza le king, tondimi koza aide de professeur de école. Pardon yaya. Biso tobundisa bato oyo ya baadversaire na biso eno oyo ya biso bopropre, toza mpenza normal. Zonga toza normal. Ta normal pene ezalaka Wenge neti bino Wenge boye, tobundisa neti clan ya Latino. Mutu mosusu aye kofinga biso, biso faut toya mpo na Vinsoni to défendre, mpo tokolinga. Sankara position. Sikoyo ye koma akoya kaka. Et puis Héritier, mama Héritier asali butu ne Fally osala mo te na 2 ans abeti Stade des Martyrs. Donc c'est-à-dire Sankara, yeba mama olobaka wana baza bandeko oyo ya biso touti na bango na Maison Mère, mais yo okendaka kocombattre bato outi na bango na Maison. Si c'est-à-dire soki omoni ke bongo, mpo bolobaki ke yo olobaki na bino nini, ke nalingaka bato oyo barespecta Vinsone mpo nasala nini, po soki moto arespecte Vinsone te, nga na olingi te. Obai Ferre arepresente, parce que Héritier agumba mpe pa Vinsone nyonso tu bapesi ye na bakodia babiloko nyonso kuna. Ane Roger, nga nandoki epoto, yoko bino oke classe. Ane Sanga oke poto, Robino oke classe. Saka banomema bandeko na poto, yo okendaka classe. Ane nga nazwi ndako na 98 mpona ovanda, yo ozo oya peut-être obotami te, peut-être oke classe. Yo na Maison Mère, ntango oye, voiture ya liboso tambola nango, mwasi nde moto atindela yo, euta Brazza kati ya bopozo ete so comprendre. Yo ndo ya jikolo, parce que mwasi azobokola ndako, ovanda na lemba na mwasi ti moto afutela yo ti. So nga mwasi akofutela nga, leader jamais akofutelaka ndako. Naotala yo obenga bato bagigolo, tandis que cope ya vie na yo nde ezaki gigolo. Nete soki comprendre. Ah, zela zela na soki azali na Maison epa na biso, voiture azotambola nango wana, mwasi moto atinda ye asumbango wapi? D'abord ye mo oyebi ate na ye aza na santé, kutu abunda nanga te. Ah yaya, tika boxe ya kobunda nanga ye pecho wana, kobunda nanga vraiment. Robino. Pecho wana. Omonaki na baga boxe te. Kodana batrafic de finance te, bagene pecho wana, makambo asala ngai ye na vie na ye, na papole 4 mbata ya rapi pa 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 pa. Na miso ya bato. Na miso ya bato, nabeta ye 4, omoni 4. Mais Robino asadresa na biso tu. So biso toa na basi, toa na bana, toa na babokilo, bavandi bayoki, bayobi ke biso toaka bagigolo ete soso comprendre. Biso nde toa boye, toa boye boye boye, toa bamandia oyo na ngai na Robino nasengaka makasi. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congo Esengo vous remercie et puis bon début de semaine à tous et puis affectueusement je salue tonton Clovis Fimpa, il est scotché, connecté à suivre cette émission, et puis maman Doris Fimpa, merci à vous parce que vous êtes tout le temps scotché, connecté à suivre cette émission. Abonnez-vous massivement chez Congo Esengo officiel plus télévision, c'est important. Voilà pourquoi nous nous sommes là pour travailler, pour vous donner les informations claires et limpides de vos artistes, j'allais dire, de la République démocratique du Congo. Ça dépend aussi des actualités. Voilà pourquoi aujourd'hui, je reçois pour vous Papy le Prince. On va essayer de parler de Wenge Musica, maison mère de Werrason, qui est figure emblématique de la musique congolaise. Jean-Cy Luonda reçoit pour vous Papy le Prince. Aujourd'hui, nous sommes lundi. Papy le Prince, bonjour. Ouais, bonjour Jesse. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, ça va. On s'appelle la tchatche. Ah, merci beaucoup. 2023, bango sikati. Jesse, en tout cas, merci, merci na bato baotala biso na monde te. Là, je pourrais pas être nga obanda parole sans pourtant na remercier mon big boss Werrason, le roi de la foi, azotala nga na bandeka palais Werrasonic. Donc ya motema mama Sidi Shima Mpata, mama pasteur, mama bota bana baedika bamerkia na bamerkia. Lelo telefone ekoma mpe boye, bana vandi boye, omona quartier mwa merkia nde atake na benga. Ole prince ndenge nini bana bino botindela biso exaucé na Gladi baya awa na kati ya États-Unis, badistingue na bauniversité na biso, me bana na biso badistingue te na bino? Non, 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 non. Wana lingala to na français? Wana tokenda bausuko na ndenge anglais. You speak English? Oui. Oyebi bien, nabeta tour na badubai, nga asomba bilamba na kati ya anglais. Ah, ok. Nakopta mpe boye, nakoma my brother ya match natuni combien. Nabeta trois tour na Dubai. Nayebi. Donc c'est-à-dire que donc bango esanga bino eza problème na nga te, faut tuna eza éducation ya mama Side Juma Mpata, ndenge apesa bana na ye na ndenge ya famille Makanda. Soki bolongo na nga, boke botuna frère Patrice, botuna ye Jonas Mbesi, botuna Ginkoi. Donc en tout cas, merci na bino. J'espère que toza deya na kati ya kisi na Kini awa, tozalaki na niveau ya Guinée. Talaka, le roi d'Afrique aza l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo, comprendre? Oyo le roi d'Afrique aza motu moko oyo lelo bato bayebi ke na ndenge ya Afrique aza leader le plus populaire. Mais sikoyo bapays nyonso to eza na kati ya Afrique basali nde babi non, papa Faci, papa Beton, oza papa Beton, oza papa Faci, lokoma leader na biso to na kati ya Afrique, parce que banoma économie. Mais toza na besoin ke Werrason le roi d'Afrique avant na kati ya Congo permettaka biso mpe na ndenge ba fin de l'année, peut-être omona peut-être na Noël moko akobete pa papa Sasu na Braza, na bonane moko akokende mpe na Ngola, feti moko mpe bakokende mpe kuto kuna. Omoni papa Faci andimaki kopermettre le roi d'Afrique mpo abeta bonane na niveau ya Guinée équatoriale epa papa na biso Terdor Demba. En tout cas, merci encore une fois na bana to ya Guinée nde bayembaki biso, parce que ngai nazalaka su natanga te français, ngai natanga te oyo tobetaki, tosali plein, jamais nakoloba bango, parce que motu tout na monde atiayebi quand on parle du plein, nous voyons directement Werrason. Faire du plein, c'est faire du Werrason. Donc ata donc synonyme ya Wera ekoma donc réussite. Mona biso tosali o so ecartonné, yebisa Yannick bongo, ayebisa oke obaka te titre comment j'ai fait du Werrason. Ozo pas? Donc c'est-à-dire vraiment, ça a vraiment été bien passé. Donc na minute oyo toadaya na kati ya Kisasa mpona korépondre baactivité na biso ndenge na ye boye, mpona répondre kaka na répondre na invitation na yo, parce que na minute oyo orchestre eza déjà kuna, bazorépété mpo lelo ezaka en coulisse mardi. Toujours epai te Zamboto. Mercredi, jeudi nde tozalaka répétition populaire wana, toza na 155 cours de grand epai ya Toyosa Mbota, moto aliaka mpena dollar elala te. Donc toza na croisement Masimani Mbakasa Vubu. Donc bato mpo lelo ezalaka journée moko topesaka permission mpona bana basi, bato bakotaka surtout babureau. Mais lobi mercredi na jeudi nde ezalaka esika le roi d'Afrique azwaka mpe na temps ya kosolola na fanatique na ye. Okomona mpe les représentants, voilà, bapanneau solaire na Congo, MDD Business, Fison Ituku awa naza besoin oka nti bayembela mama Side Shimon Pata. Okomona mpe empereur JP Lumbala, le véritable déclarant, akosenga mpe towana besoin toka nzembo bayembela Dorta Ig Malongi. Okomona mpe peut-être ovandi kaka boya ba Bruno Lubika mbongo propre ami, naza besoin yoka nzembo bayembela président Golf Kizola. Donc eza mpena journée na bango. Donc nde toza boye, déjà le 16 na le 17 oyo déjà toza na janvier oyo, tozozala bongo na kati ya Idiofa. Bana Idiofa, omo nde babaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc tobandi mpenza na mboka na biso ya Bandundu, mboka le roi d'Afrique, mboka. Eza production ya Werrason ye moko? Non, te. Ah, le roi d'Afrique babiki premier artiste ya musicien oyo akenda production fo bapesa mbongo. Bato mosusu bakenda, bapesi moto mbongo, esalaka osalaki concert, ye mpe naliaka na musique. Donc c'est-à-dire tozoya wana, eza mboka bamia de son, mboka balacoste, Didier Lacoste. Donc tozokende déjà kuna, toki kobeta, tozala bango kuna. Et puis ntango tozonga déjà 2023, bato tu bazelaki biso, baye na besoin ke le roi d'Afrique bambele oka na décembre. Talaka masani papa chéri JB Mpiana. Après combien de temps abimisa disque te? Ntango abwaka eloko na décembre, fatike de temps. Donc nde eza boye, 2023 bakozwa siko moro te. Moro te. Moro te. Wana eza album ya Wenge Maison. Yango siko Maison Mère, yango nalingi expliquer sikoyo na minute oyo. Moro te ezoya. Moni ngai ntango nazokola, parce que bato bayebi, j'ai fait 25 ans na boxe, 25 ans na judo. 25 ans na boxe? Oh. Osali 25 ans na boxe, 25 ans na judo. Après so osala combien? Ezala combien? Esalika 25 ans te. Oh, wana ekomi 50 ans. 50 ans te, parce que soki nauti na ntongo, nauti kuna na boxe, na pokwa nake wapi? Na judo te. Yo obi 25 ans na boxe, 25 ans na Bah, c'est ça, yo na biso. Ça fait déjà 50 Non, ans. 25 ans na boxe, 25 ans na judo. C'est-à-dire quoi? Les mêmes 25 ans na osala na boxe, les mêmes 25 ans na osala na judo. C'est-à-dire azo partager bata mondo tozela moto ya boye. So na sisi émission pano na sisi na émission mosusu. Donc par jour nasali deux. Donc nasali epa na yo, nakosala mpe pa moto mosusu. Okanisa te so oyambi nga, peut-être nauti émission mosusu, oyeba te na ntongo. Donc c'est-à-dire la journée nakosala 4 émissions. Le dimanche, tu me vois, omoni ngai pa Mami Lela, omoni ngai na Antenne A, omoni ngai pa ya Ah, nani. donc si je comprends très bien, ozali kosala judo na ntongo, boxe na soir. Ouais, nazo travailler. Parce que ça t'a fait 25 ans d'expérience. D'expérience. Parce que nazwa combat te. Parce que osala boxe mais sans combat. Nazwa Obunda combat te. te, nabunda combat te. Na mokolo kaka moto akomeka. Mais na bakentos mpenza te. Tellement naza siko fragile na fragile. Osala mpe bapompe ndenge wa bon. Na nyoko ta moni campus wana eyebinga, moni campus na piscine wana eyebinga. Donc c'est-à-dire mokolo nazwaka premier combat, moto wana azala libabe mpona pakola ye mpena bamakofa kopakola. So ntango eward faisinga, ah, nde eza boye na minute oyo tozobimisa bao na zepresi nga mpena na ndenge ya vie na nga nanolinga. 25 ans judo, 25 ans na ndani ya nsima babengaka moro te. Moro te. Ah, tout juste mataka biso to wana bamaître Ninja Sikatenda auti Belgique aye na minute. Toza sikoyo na ba CG Junior Katakata, ye mpe aza na ndenge ya Paris na Babelgique azoya. Toza na badocteur Pichu Mosungu, moye baboyo eza te, babi en tout cas totya moro te. Donc bana to ya maison mère, biso travaille na bino ensemble, surtout bato tout basoutenaka le roi de la forêt na niveau ya WhatsApp, à commencer par les chanceliers de Werrason, ils sont dirigés par Dr Igmalongi, moto na yo. Toza na les fidèles de Werrason na les intimes de Werrason, eza dirigé par ye moko président Golf Kizola. Toza na formidable de Werrason, eza dirigé par président Mbila Kolo. Président Mbila Kolo, soki atai kombo na dinga, natika ye moko te. Fo nabimisa bacoach Ngiama oyo ya Afrique du Sud, fo nabimisa baRossi Mokoko, fo nabimisa baniko Mundadi zompana. Toza na nouvelle génération wana, Dada Mosinga. Toza na club des stars de Werrason, eza dirigé par ye moko Odile Manzaka, CPI mwasi Nzambe, motu na yo ye. Soki totangi, tomona Élysée Bokote Faza na mopanzi cotation. Toza na les émissaires, Patrick Fusu. Nazoyesa bino déjà, moto adistraire bino te, bokota na mbuyema te. Événement eza moko eza ke tokobimisa sikoyo moro te. Moro te nde ezoya, bozwa sikoyo ntambo oyoka bana na bino. Moro te, idée ya Papi le Prince. Mpo ngai nazalaka trop fier na ndenge ya moro te, mpo na moro te nabeta yango trop, nana obeta yango ata tozalaka na bato, tosalaka na kati ya dojo. Na mokolo na kozwa nde na libanda ndeti yo, soki nazwi yo kaka na libanda. Ngai yo okobetanga. Na bambango misato tata, eza lokola moi Jésus Christ aseko après 3 jours. Songo obeta moro te, basimba ya ndeni. So nabendi yo. Boye. So nakie nawa oya boye, tala, tunelanga ya. Omoni maison Given, naisaisai oyaka nango na maison Given, osali nango bapublicité, oza comprendre? Namona bayaniki bango mo bongongo bayibaka mwana. Naisai mokolo nakota na maison Given, ezala na mwa escalier mo emata puto ya kosala émission a mokolo nakobamba moko te, bato bakolela moni escalier. Oza na dobok mpe. 72. Ceinture nini? Nga na noir te, deuxième dan. Na dojo nini? Naso moto abangaka na vie, edingo abangaka ngai. Merci Papy le Prince, on avance. On avance mollo mollo, je crois tonton Didier Max est scotché connecté à suivre cet entretien. Tout le monde qui a la promotion, il y a Héritier Watanabe, la Pulga Cosa Nostra, Stade des Martyrs. Oh. Il y a Héritier Watanabe, botiaki mpe bapine, botindikaki, eyaki mpe ma campagne. Ekoma na ma campagne, tozela toya kobimisa yango ti le 27 août, po azozonga sur deuxième. Événement omonaki yo ndeni? En tout cas vraiment, depuis na ndo tala événement, ntango nabetaka masolo oyo na yo, nabetaka masolo, nalongolaka bale roi d'Afrique nango, bapapa chéri, natie bango na constitution na bango nde bango mo bamibenga cinquième génération. Eza biso te, naye te, sozo comprendre, eza ya bango. En tout cas nayebi te, Héritier Watanabe, toto atembe, l'homme qui, en tout cas Héritier naobengi l'homme de kasa, toujours les reins. L'homme qui se rise à son origine, le multimilliardaire à livre sterling, Toto. Oh. Ah. Mama multimilliardaire à livre sterling. Oui, parce que ça mission présidentielle. Oyebisa na koleka na mboko na minute. Na franc congolais te, mais livre sterling. Po ye pena ayaka tie litoi na azosola na papa Fatshi, papa Fatshi ayoka mama Denise apana mpanzi. Ba preuve eza. Yango tie livre sterling. Ya livre sterling alingi su ba biloko audi te. Héritier dango okenda na ndako na ye sakabela franc. Ayebi franc. Eza mbongo ya mboka na biso. Mboka na biso sikoyo batindaka bake bachange peut-être dollar, bachange livre sterling, bandi kosala wenze ye moko na poche na ye. Bon, nalobi boye. Tokei otunai nga question, naza nanu non nasilisi question te, réponse te, nabandaki wana wa eza, ce n'est que le début. Omonike ye moko azalaka soki oloba aélargisaka. Nga nayebisi yo, toye na stade de Martyr, tomi na stade de Martyr, bato prometaki bato ete va chanter, bacomprendre il est qui, mais c'est le chanteur. Tokoti na comprendre te, Héritier Watana bazobeta concert, azoyemba, voix même public ezozonga na ye. Na tala mona kaka Bible, toyokaka kete David ande koyemba na Cantique des Cantiques, akoki koyemba lokwa Héritier te. Donc David akosa koyemba ya bato na nzemba basi, mais Héritier azoyemba, azopesa bato sourire. Tala dega komba Héritier na bani na oso dega komba le jeudi avant dimanche. Héritier abeta jeudi, baboya Héritier abe. Banani baboya? Oh. Tondaka kofuta babilo ya baministère, ti boyebi te. Nga na pose question, nga na. Kasi yango nayebi biso te. Bongo nde toza wana, tofuta la police to bafuti moko na bango mpo basa sécurité wana stade te. Bapesa nini? Papa Kasongo te, général Kasongo oyo aza na pesi ye bambote, papa na biso. Mo mosa osalaka ya bandeko noka ya bala police wana, basala nini? Bazobomela bino mosala. Fo bazwaka notion ebele, baza na mama naki motema mabe moko boye. Ozocomprendre? Toyeba esi biso tofuta ministère ya santé, tofuti yango. Balobi to assurer, voire même oyo babengi assurance ya bato. Yango na stade ozomona baambulance oyo ebandaki kobaluka baluka parce que bazali assuré. Parce que cause na bango, c'était quoi? D'abord, na stade baza na sécurité na bango, ozocomprendre? Après yango baboyi, babi tokoteka jamais. Omoni stade ya na 80 000 places, babi bako jamais Héritier akoteka 80 000 places, ateka 60% ya stade, bato bakozala 80 te, parce que cause na bango ezalaki Fally abomaki bato. Donc bango bazomona mo biloko tu Fally afuta, Héritier afuta yango fois d mpo bandeki koboya concert. Baboya yango ti le même jour ya 12 heures. 12 heures, Héritier azokota carré variété pa mami elela, babenge bayesi concert eza te. Banani babenge bon? Ministère, nazokende na ministère. Bongo nazobeta masolo, tobeta masolo ya yo mutu. Ministère nani? Ah, kasi. Ministère. Eh, nazoloba bango mo bayebi sika bimaki, c'est-à-dire baoboya kaka, ozomprendre? Mais ita vanda lela Nzambe kaka oyo alola, oyo eza ya lola, eza ya elo lola. Ba conseil eza ya nini? Ebandi, bato bazozwa baimage ya ba 11 heures, ya ba 12 heures mpo bapublier ba Héritier asali mpia mpiaka. Nga moko, je te dis, mon frère, je suis vrai. Moni bapolicier na biso ba vrai mitema mabe. Basali nini? Naya boye, nakokoma boye, moto abe ani na billet, moni banini, babracelet, mais kuta ti batala o faut fine 1000 fois. Eza na bracelet? Eh, fine 1000 fois kaya wana bano esu. 1000 francs na soki eza ya nini? Kasi mpo ekotisa o lokola yo ozoya na fraude, mboka na biso te oyo esalama nini na Braza. Yoyebi te, awa na policier bapota bado okanga bato premier so azokanga moto andi oyiba one telefone. So yo batindi yo okanga nga, yo bado oyiba nga telefone na mbongo. Biso bato omiyibi te, inforce biso toya miyibi te. So yo na yo kuta journaliste, parce que le samedi topesi bajournaliste ya babadge, bakomi presse, c'est-à-dire mpo na kopesa accès basala nini mpo bakota stade. Mais nakuta journaliste, tuna nani, collègue na oyo babengaka Shadrack, asalaka epa Mike Lokamba. Batelemisi journaliste, alakisa billet, alakisa bango badge. Policier tema misu batanga te, ayebi nete komba presse, aye te presse ya quatrième pouvoir, ayebi nango te. Lakisaka billet, nga mpe nayaki na badge ya presse. Ntango nga alobela nga kaka boye. Yo mpe badge ya presse? Nga mpe nayaki na badge wana. Presse. Nga biso tokaboli yango te, nayi na badge. Mais yo presse te, sikoyo okaboli, olati su badge. Moi, suis pas presse. Oyo naosala communication te, biso nao tosala ana minute. Te, nalobi boye. Écoute, écoute, nalobi boye, zela. Ah, zela, ngai naye na ntongo, nabi boye, ngai na tosani awa. Yango nga natuni boye, yo olobaki bino ozalaki na équipe organisationnelle ya événement, naye na ntongo presse ndenge nini? Yo fallait ozala na badge ya baorganisateur. Organisateur bazala na badge te. Badge tozalaki na badge kaka moko azali organisateur, bazala badge. Ngai to nakomi na 9 heures, namoni événement, nakuti moto azo alakisi badge, policier azoyebisa elakisa billet. So ntonga na ye alingi asala erreur mpo ayebisa nga papa billet, nzoka bete siko prêtre moto aye. Yo nde prêtre? Nga prêtre te. Tous les journalistes, tout ya stade, tala bavideo ezani, bango tu baye kotonda siko na bamicro, bata Papi le Prince awena te, aye siko nini. So ye policier ayebi te. Nga na tuni: est ce que yo ozotelemisa ye oyo te? Billet eza te nini? Nga oh, yo yebi te, aza journaliste, yo policier bansanga ya journaliste, faye lobaka ya journaliste ayesanga presse. Donc yoyebi te presse eyaki, journaliste aza presse. Donc classe na vie na ye ayebi te. Donc ayebi nde te ke journaliste eza moto ya presse. Donc ye mpo na ye faye bayebise journaliste, comme bayebisaki presse, embrie mutu na ye nete soso comprendre, nete soso comprendre. Wana siko tout eza na baimage na ngai. Bapolicier bo banani, nalobango na miso ya bango tu, batondi ti ntango na obeta oyo boyebi te. Ngai natambola na vie, soki ngai nayobi ke na manke bapolicier, bamona nga te. Nakoya na biso susete eza te na bama oyo namonaki. Omanka bapolicier? Te, na soki na bina manke bango, bamona nga te. Se na manke te, na ba histoire vrai po ye moko oyebi ke se policier kokanga wana oyiba oyo na telefone, oyebi yango oyo ata na baze kosama te. Totambolaka te, yo voyage, nga na voyageaka te. Donc tanga policier aza na idée ayiba oyo na telefone, bo mokozala sikoyo na nini, iPad se abomi yo te, mpo moto aza na complexe ayiba na telefone ya motu. Ok, Papi le Prince. Yango sikoyo na biso sikoyo bacondition wana tu, soki omoni na likolo esika bapolicier bavandaki, bapermetaki te bato bakokoma kuna, parce que babaki Héritier akoki koteka billet ya 80 place te par rapport ya kobanga liwa, nde batiaka biso 60. Yango esika bavandaki, bapolicier bavandaki likolo, baboyi, babi moto akomata te, ya biso te. Après toye komba yo bandi siko spirituel. Donc komba ebandi siko spirituel, Kisasa mobima mbula ezobeta, kaka na sadi mbula ebeta te. Nasali mama wana. Na bien, toza besoin toaccuser motu te, mais je te parle. Selon analyse na yo ndo. Analyse na te, nazolinga. Eza clan nini to bato nini? Toza na besoin clan te, toza na besoin accuser ba te. Nazobeta historique o mwana mobali wana asouffrir mpo abeta concert wana, Kisasa mobima mbula ebeta, mais na stade ebeta te. Moi, j'ai parlé avec mon frère, en tout cas mes condoléances anga dekuta oti koperdre papa na ye. J'espère que elobi biso nyonso tu tokozala bongo na awa na GB, oza comprendre, po le 12 nde toza na Mbanza Ngungu, po papa aza moto ya Mbanza Ngungu, tokunda le 13. Abenganga: allo mon frère, comment ça se passe comme kuna? Ngai wa kitoko makasi. Ah, ngai na ngai naya me mbula ebe betaka. Ah, mbula ya te, aboyi kondima, atindeli ngai video na ndako na mbula makasi. Nga mpe nasaleli video na baya ya mbula ebeta te. Première kaki ya liboso bamoniki na mbula, baraté, comprendre. Première kaki ya liboso nakangi yango na makolo. Oh, yokanga kaki na makolo sonde. Ezosaka na ngai ya. Yo basaka yo za nani? Na bien, ntango bapesi nga charge ya communication, olobi nini? Obi nazalaki parmi ya bacommunicateur ya nini, ya événement nani, Héritier te. Yo moto otuni nga question wana, nakangi kaki na makolo, na nyati yango boye pa, nayebisi prince. Bato bamoni. Oh, bato ozali na bawamona, yo ozali te. Deuxième kaki edusoli nga, eke ezikisa biloko nyonso to stade, installation tout. Nabengi toto position ndenge eza boye awa, concert, biloko to ezika na stade, tokobeta te. Mais nga naza wana na ye 9 heures mpona concert tobani heure nini nayaki. Mais ye obenga nde ni fallait ye azala se préparer mentalement, spirituellement. Oh, non. Physiquement. Nga naza, eza lokwa. Omoteke ematisa ye mafuta. Te, eza lokwa yo batie yo, babi yo dirige makambo ya chaîne oyo, c'est-à-dire yo moto faut dirige bacameraman, banani nyonso. Ntango nga nazalaki déjà, oyebiki nga. Chef na bino azalaki oyo azalaki kogérer événement, chef? Bapaulo Tudilo bazalaki. Boye aza politas oyo aye kozela, azovanda mpo amema Héritier na Ngola. Ye mpe ayaki lokwa fanatique lokwa yo ti, ye aza na cope na ye ya stade te, ana cope na ye ya Ngola. Yango so azomona peut-être idée akoya te na miyanga mo mpe ye mpe ayi concert lokola yo, mpo ye concert ezalaki le premier oyo abete Héritier oyo tobeta na Ngola. Yango oza chef nango ebandeli, ngai nde toyebani mpo tosalaki chef kuna. Ngai ntango ngai chef na yo ya ngai tout dit ouais. Opose question, nazo répondre yo, ozo insister, se naza su na droit. En ce que je sache kasi, parce que tomonaki Paulo. Omoni nga nasalaka epa le roi de la forêt. Mpo mona nga nasala makambo wana, seke nazwaki appel ya affectation. Baaffecte yo, eza lokola ke nde eza boye, baaffecte yo. Moni ata basoda, so omoni soda baimite ye, baaffecte ye, ndakoma na lar, akoza ata colonel mais sans fonction na vie na ye. Ah, donc affectation na yo nde esalaki ozwa lar? Na bien te, nazoyebisa yo tuna makambo, napesa exemple. Moni soda akozala colonel, yo ya major, mais soki aza na fonction te, yo major obanda komelisa ye, kopesa ye bambo, parce que yo ozala nini? So ngai Papi le Prince, ntango obetelanga pa otululu wana, ngai na ye tobengana te. Depa na ovanda na bangola na ye wana, première fois na vie na ye tokutani kuna mokolo toye kotala nde baotya instrument, comprendre? Oyo émission ya papa ya sango, omoni ngamu naloba, omoni mpenzake Watanabe to twatema bana orchestre mobimba babengi Papi le Prince, ozomprendre? Ngai ne toata même pas lien, nayebi kutu makambo na ye te. Moi, j'ai signé l'accord avec Héritier Watanabe, nayebi te soza comprendre, eza na mutu moko te. Ozalaki chef ya Pi Roger? Na bien. Na événement. Nalobi boye, moni ngai na Pi Roger toye, tosololi na toto deza, ata mutu moko bata na orchestre d'administration na bango azalaki chef na ngai, kozala te. Quand j'ai parlé avec Non, bino bosololi privé, bosololi te na mpona événement na kati ya organisation nde tozali komona bafrancis Dibaya. Wana biso te. Na barubenga. Wana biso te. Kasi kasi Paulo Tudilu azalaki na bango. Kasi bango chef na bango ye wana. So wana, so moi, j'ai parlé avec le président. So puis j'ai parlé avec le président, toyosala na ndenge. Et puis biso ata liboso tokotisa bato basala émission na stade, c'est nous, c'est moi qui ai fait de publicité na kati ya stade de Martyr. Bato bayebaka yango te ke toa na droit ya ko nakei, nasololi na carte, voire même ya Job Mabubu oyo azalaki numéro 1 ya stade de Martyr, fara fara, c'est moi. Sikoyo te, telefone asisa mpo bakokanisa lokola na manke producteur ya monene lokola Paul Tudulu. Fo napesa bato éclaircissement, bacomprendre yo wana. So makambo yo toyo ya Paul Tudulu, ngai na ye toza même pas cotation, ngai nde toyebani te. Toyebani kaka producteur mo eza Paul Tudulu, Papile yebani, Papile Poste porte pas we wera. Donc nde tando kuta tomokuta ngai na ye tomoni kaka boyo. Donc ça n'a rien à voir na ngai, akoza jamais chef. C'est bon, on a compris. Le message est passé. Sisi. Moke yo mo obenda mama milai. Yo olobaki makambo ya omoni ozobebisa, voire même na baide na nga. Ok, si sa baide no nga na. Ntango toye sikoyo deuxième kake, okóma na kake ma yo mochange susu nde enyati ebeti nyoto. Nabengi toto, toto abisinga Papi basala groupe électrogène mpona nini? Ngabi te, mpona opesani abi tozobeta na groupe. Omoni concert tobeti wana, ozoka son kitoko oyo bato babimi baosepa, tobeta na groupe. Ok, na électricité te ya SNEL. Donc kini mobimba eza yango na courant, mais bacourant kaka kuna zompani nde eza ya kokufa. Nzambe asali grâce, zompani tobeta concert, bato tobima concert, moto akoyeba boye. Et puis il est le seul artiste qui a fait deux albums aosé kobeta Stade de Martyr na cinquième génération. Moi, bapapa na biso, bapapa Wendo, sa basuccès ebele, abeta Stade de Martyr te. Nde problème. Te, na yo explique osi okoma moi na vie, hein, faut koyeba koféliciter moto. Il a osé et puis il a réagi. Na Congo, il faut toyeba mpe koféliciter moto. Moni baninga ne nyonso ya cinquième génération bakosala yango te ti mokili kokufa. Ok, toya malembe. Donc c'est-à-dire que Héritier oyo asali, mutu moko asala yango te. Ok, tozoya malembe, respire. Deux albums, respire un peu. Te, bali bakopani deux albums. Ok, respire profondément, on avance mollo mollo. Différence nini po tokanga parenthèse ya mambo Héritier, la Pulga Cosa Nostra, cette année 2023 il va revenir encore. Différence nini eza entre événement il y a le 29 octobre na événement il y a le 25 décembre na stade des Martyrs? Le 29 octobre, événement nyonso. Oyo ezalaki na stade des Martyrs. Ya nani? Fotanga kombo. Différence eza boye, eza d'abord bato bazalaki na besoin bayoka misiki, po to toyaka concert, toya koyoka misiki, toya komona bato te. Parce que ya nani ezalaki na musique, ya nani ezalaki na musique te? Déjà Héritier, to nazoloba na baneno, différence ti ya misiki, yo ndenge ovandi boye. Ntango oboti bana na yo, otinda bango na classe, ofuta bango minerval, réussite no eza nini? Bana bazwa, baotondisa ban te, faut bazwa te. Siko biso toyebisa ye bato tokobeta, on va chanter. Boloba mpe na plein. Oh oui, mais tosali plein, yo moni plein te. Kasi nga na boyi te, nabi bolobi yo otya kaka ke on va chanter, boloba plein. D'abord na miziki, fanatique ayaka yoka bonne musique. Fanatique ayaka na buzoba te. Siko yo oke, zela zela, nabengi so na mariage na nga, nabengi so na mariage na nga, oya. Ntango oye, oya na yebi ke nake korépondre na invitation ya mariage ya Papi le Prince, baona leader, ozompana. Leader bien. Leader très kitoko, bongo ya koza mabe. Oye, ovandi, baservi yo. So yo oyaki wana mpo olakisaki yo oleki nga na kolata, ou bien yo oyaki parce que na invitation camarade na moto abengaki yo Papi le Prince na mariage na ye. Papi le Prince. Sikoyo différence yango na biso, d'abord musique toleki ye. Boleki. Mais yo tuninga question ya Héritier, baona Fali, ozotuna ngai na ya Monique, ma Monique na Lwanda. Ok, vas-y, boleki. Oto question ya Fatu Boa Vida bien, pas tu sais mabwaka. Boleki. Toza kaya wana, bandi olakisa sikoyo yango na banda na musique eza beti koleka ye wana, eza nga omoni public ebimi, ezoye son eleki ya ye. Niveau Héritier abeteli concert wana eleki, parce que Héritier abeti concert na deux albums. Il a fait 6 ans de carrière. So ye abetaki concert wana parce que aza ya plus de 15 ans de carrière. Donc nyonso tu tokoloba eleki ya ye. Tout sans exception. Tokangi parenthèse, batéléspectateurs. Bokangi te, nalobi déjà. Ils vont réagir, ils vont réagir. Eréagir, eréagir te, oyo nga nayebi eleki po yo tuna nga bango mibale. Eza nango, eza ya yo, eza évangile te oyo etikala na Bible. Eza nango opinion na yo oyo ezodépendre kaka na yo. To avancer mollo mollo, parce que Wenge Musique ya Maison Mère mpe ekoti mwa nongo nongo makasi. Andeni. Sele yo na Bill Clinton boyokani eza te. Qu'est-ce qui ne va pas? Yo étant que racine mpe ya Maison Mère, nayebi te, qu'est-ce que vous pensez? Ezali koyokisa Maison Mère soni. Komona suso te, oyoka suso te, le roi dafa oyoka suso na vie na ye te. Mais komona bana. Salanga na voi, bana yango bakendaka, biyo oyebi nde bakendela te, yo nde bakendela bana esika babandaki cope na bango na esika bakomi bamisisango. Yo étant que frère na bango, komona Sele yo na Bill Clinton. Baza, nalobi ye, baza na omoni Bill ana 4 bana: Bilnat, Bilian, Belief, Bilson. Sele oyo d'abord bana Sele bango mpasi wana ko babiro na nga. Makandino Olivier na ete so abakisi combien bana bayoka soni. Bayoka soni bana basi zompa, tokovanda chaque jour te, toyaka na bakombo na bango aloka bango bakoma banzambe mwa moki. Biso tolobelaka bango ntango babandaka couple na bango wana ya dynastie, parce que babengaka yo, babengaka ngai. Babengaka Kakol. Te, kasi yo babengaka yo te, babengaka nga te. So ya mikako tuna ye, so mokolo ebebani na bango mpo biso toyeba pwani sika bobanda kosisa te. Te, bana Wenge valeur. Ça n'a rien à voir, bana Wenge na mwana Wenge. Biso toyokisi le roi de Afrique soni te, mo te héritier na biso aya agumbami pa papa na ye, ana badisques na ye, aya ntina matanga ya bokilo ya le roi de la forêt, akóma na ndako mama wa CDG Mapata. Ntango oti États-Unis, ayambi, bapesi ye bana bataba, moni fierté tosasesa. Eza na sisa. Vas-y, ayi makasi, parce qu'on court derrière le temps. Na Sele yo na Bill Clinton, selon analyse na yo, parce que oza mpe mokolo, nani aza mabe entre bango mibale? Nalobi nazali nano na sisi te, okomi na deuxième question. Kasi parce que yo ozo élargir derrière le temps. Écoute, question na ezaki nini? Mpo na olinga tosisa na yo, mpo yo mpo kende émission. Yo na explique yo, ozompa mamu na biso bambo héritier ona osukana, c'est-à-dire baza baparent nde omoni bango, faut bacomprendre biloko mosusu eza kotraite na TV te. Biloko mosusu faut totraitaka yango na ndenge ya pale ya biloko mo bainterne mpe ezalaka oyo eza makambo ya TV te. TV toya, donc c'est-à-dire bango mibale bazozanga actualité ya koloba, c'est-à-dire yaka net selo atobimisa générique kombe. Kombe kombe. Telefone elobi Bill mpe abimisi générique ya kopesa biso information na kobeta peut-être samedi. Sikoyo Bill mpe akoloba na kobeta samedi, bapesa ata actualité ke na kobeta boye, rien mérité ndeni. Tokoti obeta nini, stade. Mbala moko aki obeta le premier na Angola. Ndenge aza boye, tozosola na boye, Héritier le 14 aki mpo le 16 aza ala Kolwezi. Moninga opesa baactualité, bino bozoya koswanaka. Koswana wana ezalaka mpona kodiminuer Vinsoni. Motu lokola nga nakosepela te boyaka koswana. Yo ntango ye sikoyo obwakaki le roi de la forêt, biso ozalaki te. Ntango ekomi baboyi kuna, obimisi kotoselo ya bobo ojise. Ndeko na ngai Pati, bozoluka nini? Bino boza baartiste, bosalela oyo esengi. Pesa biso okenda kobeta samedi esika boye. Ata moko te na bango apesi bino ata programme ya répétition esika répétaka. Nayebi te, ezokopa eyebani te, ata bongo na bango te. Nayebi te, na bana expliquer bango sikoyo, ata moko te. Sele oyo depa ye kinya atika oyesa bino te na répéta esika boye. Arépéta na Patrick Beckham. Wana Patrick Beckham, okesa Patrick Beckham ezalaki mpo abeta concert le 29, mais ye moko depa vandi apa Patrick Beckham, concert mpe rata. Ayebi so place ya répéta. Soutenaka ye te. Nga mutu na soutenaka na tia tina baboyebi. Ozwi bill mpo aya kopesa na répétaka esika boye, na kobeta jour boye, rien. Bozwiyaka na baconnerie moko ya koswana, tandis que vous êtes des parents, vous avez des enfants na parler. Et puis ta boyebaka bosala biloko wana nde tozalaka boye. Ndeko na nga, ngano tokutana le 31 décembre na alimentation. Ye kosombela bana biloko, nga mpe na kosombela bana biloko. Donc c'est-à-dire que ntango oza na mwasi, mama bokilo azali, papa bokilo azali, bandeko ya mwasi mpe bazali. Donc mini okomisa TV lokola boyebaka te soni. Oyo omona bana no mpe batangaka, bana bakabaka te, batabela papa na bino. Tala dega badésart ya buzoba. Nga so na oloba apa wana na pasa na bas de l'école, nga nauta na internat na Kimwenza. Na baoyo nakoloba, nakoloba te. Oyo nalobaka eza selon musique, mais so tozongi, tolongwe à part musique, naza na vie oyo nga nayebi ke naza na mwasi na bana banini. So bango bakobosala makambo boye, nayebi te. Ezaka internet yango so ebesa yango ekomisa bato ke osala likambo oyo kosala ti. Buzz ezali ezopermettre lisusu bato badégage talent na bango te. Ok, bino bolakisa biso, biso bolakisa biso mosala. Toana besoin mosala, moni Héritier alakisa bato mosala. Ok, to avancer rapide. Donc c'est-à-dire makambo na bango na temps kutu te, parce que baza mikolo na mpe na ntango na banopesa bango jamais baconseil. Mais balobi bana maison mère bolinga Robino Mundibu te, qu'est-ce qui ne va pas? Na ideni. Babi plus ye akoma warrior. Yo namoni, omoni, yo waki mpena na bakombo ya bato mpo nasalela bango basi publicité. Ayo nga kosalela bato ya publicité te. Yo mpe. Aza mwana Wenge. Kende mpe mokomosu, nga mpe na mwana Wenge. So osala misolo, tuna ekoma Papile Prince. Oui, na otuna ye. Moni mpe cwana. Oh, Robino apeti no. Yaya, bayani kutu ntango babaleki nanga baosikoye. Nayeba ata. Moni mpe cwana, nalingaki makasi na participa na anniversaire na ye, mbula ebeta na ndako. Ni ntango wana lemba avakende nini mpo ntango azokokisa 35 ans, esali même pas 2 ans. Donc c'est-à-dire akokisi 36 ans ntango afêter 35 ans vie na ye. Nga Papi le Prince navanda na pola mbula na ndako na ye, orchestre mobimba te awa na Lemba avant ke Makapa. Ntango alongwa ndaki Makapa na Lemba esika tovanda. Bangala wana. Voilà, kuta bangala tovanda, aobeta ndo na pasi baboyi. Mais na kamwa eti wana bima mpena na TV, babebana bango na porte parole na ye. Soki na makambo na bango moko aleka biso baporte parole to bamandia, abandi baporte parole bamandia fosila na porte parole na yo. Généraliser bino nyonso. Baza eloko te, baza bato bapede. So na mitali ane Roger, nga na ndoki epoto. Yo Robino oke classe, ane Sanga oke poto, Robino oke classe, Sanga banomema bandeko na poto, yo okendaka classe. Ane nga nazwi ndako na 98 mpona ovanda, yo ozo oya peut-être obotami te, peut-être oke classe. Nga azalaka deya responsable, banotraite biso. Natali ngai ta nde naza a ye mutu akangaka suki, nga akangaka suki te. Ye soki mona kocinga akanga suki peut-être so okopana siko biso abenga biso bagigolo. Na tala yo na maison me ntango ye voiture ya liboso otambola nango, mwasi nde mutu atindela yo euta Braze kati ya bopozo yango. Nete soki okoprendre yo nde oza gigolo, parce que mwasi azobokola ndako, ovanda na lemba ya nani? Mwasi ti moto afutela oti. So nga mwasi akofutela nga, leader jamais akofutelaka ndako. Sanka bakofutela ndako te, puis Roger bakofutela ndako te. Pa mwasi Roger, nga nuku na boyi mosala na boyi. Sikoyo naotala yo, obenga bato bagigolo, tandis que cope ya vie na yo nde ezaki gigolo. Nete soki ocomprendre. Zela zela na soki azali na besoin epa na biso, voiture azotambola nango wana, mwasi moto atinda ye asombango wapi? Azwaki asomba nosola na oti mokolo ate anniversaire, mwasi nango aye ti na lupango na ye kuna ti zompa. So natala yo mpo ofalaki os'adresse na nani? Na porte parole na yo, mais akobina s'adresse na biso tu. So biso toa na basi, toa na bana, tala babokilo bavandi, bayoki bayobi ke biso toaka bagigolo. Ete soso comprendre, biso nde toya boye, toya boye boye boye, toya bamandia. Na ngai nakobina, nasengaka makasi. Ngai alalaka ndako, surtout lilia alala pale, mais bango boîte bamonaka ndako te. So tokoki baboîte wana pale, basomeli whisky. Ngai nga kope nanga esila na moi te. Donc sikoyo esika pecho napesaka azalaka plus palais. Nazosola. Aya boîte, il faut contrat. Te, contrat te. Artiste. Contrat te, contrat bakopesa na boîte bana. Ba showcase. Non. Moteke Innoss'B otopesa eko. Non, wa bapesaki obeta nazoyi so pendant basemaine nde tovivre. So ntango oloba biloko ya bongo, babosana mambo oloba nake nous sommes des responsables na te. Soso comprendre yango, moni classe ya très important. Masa na ngai, nazoyebi biso boye na vie na yo, zela zela, ok. Non, na vie na ngai nani alobela omobo amise mbongo na yo epai ya bana batanga, po lobi na yo eza bana. Comprendre, ntango yo lelo kolemba, moni bana wana, bango bato bazwa charge na yo. Mais ye mpe azomise na classe ya bana, na immobilier, aotonga bapalais. Et ça n'a rien à voir. Motu moko tokende bandako nyonso, tout est vanité. Nazoba eza éducation, po ntango totanga na classe, yo tanga, bapesa biso devoir de parent envers l'enfant. Nous avons aussi devoir de l'enfant envers les parents. Na devoir de parent envers l'enfant, il faut honorer mwana, il faut otangisa bakesi. C'est pas ça oyo batangisa biso te na éducation. Nini tondaki kotanga ezali bongo te. Donc c'est à dire que ntango yo oza na problème na ye, eza problème na nga, eza problème na yo. Esi ya problème ya Yaniki, Yaniki te. Soki ngai akangi lokanda, c'est-à-dire que fola akangela mpe Yaniki. Sikoyo nde boza. Sikoyo ntango asala eloko wana, yo pozanga question akobilo te. Ye na vie na ye, soki asengi nga pardon te, nakotikala jamais kopardonne ye. Robin asengo pardon? Oui. Ah, ye da leader. Asengaki yango officiellement boye. Porte-parole, mais yo ekomi ya yo privé. Après yango aye na deuxième bêtise. Ezalaki ni? Aye na deuxième bêtise. Omoni lelo bato mosusu toyamba na bamaison baka po toyamba na bawenge, mais aoka wenge eza esprit, wenge eza état d'esprit. Omoni mwana wenge jamais akoperdre. Ye Robin. Soso mwana wenge amoperdre, eza kaka koya kaka ya bato, ye kaka bayambi yo, mais en réalité. Mais ya approuva, achanta, ayemba danger, bazwa ye. Tokosola ata na ebele te pour te dire que aza niveau kaka bando sola. Deuxième erreur oyo. Te, d'abord nangi na continue ebele te. Asuka na vie na ye kuna, nga nasola makambo mosusu, nga fa otunanga makambo le roi de la forêt. Deuxième bêtise, po tokanga parenthèse wana. Donc ntango abandisi wana, atiki kuna deuxième bêtise. Seke deuxième bêtise eza nango te. Moni pecho wana abenga bato na Lemba. Ntongo nga navandi na Lemba, naza responsable, avanda na ndako na ngai. Ye aza mwana ya ndako, avanda na camp. Moni camp wana ya Bumba oyo eza na Salobo. Oye Lemba kofutela na Lemba na ecologue zompa. Nga deja na banda kovanda, naza na mwasi na bana, nabokolaka, okompana kala makende ozwa tous les bayanki ya ecologue, azwa bato boye, azwa kote ake ozwa bato. Ah, o Papi le Prince, soki bomoni, ah, parce que nga nayaki pa Serge Bangala, ti oyebi ti na Stafa wana navanda emo mpe na Cheche ya mona yaka na saba nzete wana face ya Régie des Eaux, abimisa mbongo bakatanga. Oh. Oui. Yosala nini? Mpo na répondaka ye mpo na mama ya bango na porte parole na ye. Sikoyo nde akei sikoyo anégocie. Na babandi. Eh, babandi basali bakatanga nga, nakoma epa Serge banga, nakoma boye ba petit nanga moko abima liboso nani, nani awulu wala oyo ya mbunda. E le prince, tozali na mutu na yo bobino papa, longwa awa na parce que niveau baolukisa yo, niveau apesi mbongo, balusu bakataka binga. C'est certainement que ye aleki nga na succès na Lemba. Singa bapeti oyo bayanke bavie motu napesi la bakata vie elongwa nga binga su na longwa. Serge banga bi babeta biso lisolo te. Donc baya baokataka bato bayoki lisolo mpo apesa bango mbongo, bauta kote ya boyi kote café ge ezalaki mpo baya bayebisi bango ke Papi le Prince ayepa Serge banga bangala banga bi tokotala soki motu bakokata ye a tovanda. Bautiliser mwana mwasi moko boye ya Lemba, aza mwana mwasi moko boye, azalaka motu moko ya buzoba pene ya mort Dalida, akosaka batata mwaka na nkombo ya koko ya Kimbuta. Oh. Na papole kata mbata ya rabi pa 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 pa. Na miso ya bato. Na miso ya bato. Obeti mwasi. Nabeta ye 4, omoni 4 ntango aye. Mais babeta mwasi. Te, boya ye, est ce que mwasi pene ya solo ayebi ke aza na mobali? Nga mpe na ya mwasi, okoya kosala nga bétise, zwaka nanga mobali na yo te. Nga na supporta yo, oyebi aya pete babomino ayelanga mpe na bétise. Tovanda kuna, navandaka boye na koloba na Serge Bangala, yo nini aya boye aki ozwa nini bandofinganga sikoyo na miso, omoni miso ya bato abadénigre mpo abandi yango mpo toza Serge Banga. Après yango ikolo nde afasi te, ayosala mouvement ya koswana mpo ebenga sikoyo bayanke oyo bazwaki mbongo mpo baya sikoyo basala nga événement mpo na banda bayanke bate na ede na oyo moto oyaki mpo oyebaki nga naza Wenge, mpo biso tomona bamama na bamakambo na bawenge koko otitize nga jamais koya kotrike nga. Azwa oboyi bambata ya 4, tuna maître Boyika, Boyika oyo Boyika, Boyika, kasi ye aza sécurité pa ya Chino Bangala. To na papole bambata, Boyika zwa ye boye zombwana pa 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 ki oluka libanga. Boyika mama alongolela. Boss abeti moko te. Azwi bongo te, abi boss avandi na mutu invité na ye. Yo yesko nasekebe na bango, babenga bango baza wana bana fasika ya nani ikolo so bapetit to baya to ikologue babionanga mpe kaka yo oye kovanda na nsima na nga, nga nde navandaka na bango. Donc pala so natali petit wana opesa bato bakata nga so bana na nga so elonga akufi leki na nga Matida, baya na nga bacheve bem lobobo na Paris, bohonorable Timothée Chimanga, bakim baza na Kinman, baya Jean Suka nate soba, baya Fani, baya Lisi, baya Mege soki leki na bango. Donc bakati nga, nayebi te soso comprendre. Tala ide mutu yo tinda basala mutu mabe, mais naza na famille, bana na nga soki nga nakufi, nani akobokola bango? Mabe wana oyo ye olobaki atinda yango wana nde ezalaka 12 anga beto 12. Siko akutani na moto akota Wenge liboso na ye, moto ayebi makambo yaya mpe ya ye nasala makambo avant. Oyebamba 12 liboso. Na bien yaya andenga na bande Wenge, Robin azalaka na orchestre, nga aza na Wenge, bafere baza te. Robin akuta Fere, akuta Bill. Yango so petit wana na vie na ye fasi yanga pardon, nakopardonaka ye te parce que nakokaki mpe bakatika mpe machete na da ye, bana na ngai yanga akipe bango te. Robino Mondibu. Mwasi na barobino nde bongo na barobino nani ya Guinée, naloba Robino boyebi te. Ntango ntango dayo nalinga moto atunanga komone mpo naka na kandane makasi, un jour tokutana na ye. Mais atambola na bamaître. Ça n'a rien à voir, mokolo tokoyeba bamaître wana. Naso asala combien de temps na boxe, na judo? 25 ans. Ah, c'est bon, wana toyeba bamaître, toyeba so mboko ezalaka ya bango ya bamaître. Nakobeta maître, maître ni akoma lokwa ninja. Na bien. Ezala maître, zela nabi oyebi maître ninja koya ozwa banobel okobeta bamaître na bango nyonso, maître ni tala. Teta, yo tambola, yo tambola. Ça n'a rien à voir parce que na miyebi, na miyebi. Ozana première soin. Première soin nazwa te parce que yo mpena yo te ma yo na Robino boye rando. D'abord ye mo oyebi ate. Ye pasala boxe. Na ye aza na santé kutu abunda nanga te. Asala boxe. Ah ya tika boxe ya kobunda nanga ye pecho ala kobunda nanga vraiment. Robino. Pecho ala. Omonaki na bagan boxe te. Ah bona na batafi de finance te bageni pecho ala basala ngai ye na vie na ye tokutana kaka, mais petit wana babenga ye na propagande ya mama Sidejima Mpata na Velodrome, basi ya baélection soki ozali ndule mo ebetamaka kuna. Mare abenga ye vejo na teyeba kuna na suka pecho ala ya. Ka ngai ozomono bamitema mabe baza abetela, mais avide mwa apusana pembe na venso eza te. Poani? Venso so atelemi ya kota, aza kota na bato bapusana mpo azala musicien na ye. Mais bakala ezalaka kote wana, omona mpo bato oya ezalaka mpasi te. Mais soki bamoni Robino, bayebi ke yaya, mais venso des fois apesa corde natina podium te, azokata, nazwi ah obina yaka, ifo kutana na nani na prise. Na prise na ye mpe nalongola bato, nazwa petit Shomi. Shomi akomi lelo epai ya Fabrigas. Naese lelo fo mona tuna Shomi akobetelo lisolo, fo mona Venson napusa nani Robino kende pa Venson. Bon, ça va, po ezalaki après sikoyo Venson moto abeta, ça va, po eye Robino petit na ye mposani ofula ye. Bon, ça va, comme eza bongo, kokende su te. Ntongo maison mère nde toomata boye, ozoyemba su na maison mère. Donc ayembaki su etanke musicien maison mère, auti obeta conseil na ye. Nazwa petit Chomi, naya na ye, guerre eyeba wana. Petit Chomi banepa nanga, ozombwana, naya nazwi leader, nakuti epa petit Chomi, naye mpe su na petit Chomi, yaka namema event oyo moni oyo animateur obili ya bande pa boye boye boye, naopesa veto. Ah, ndeni ayambi Vincent ye mo petit Chomi. Ah, lelo nga nakuta nayambi Vincent. Moni babiloko tosalaka, tozalaka mpe bareconnaissant, mais bapetits wana baza nani, petit wana Robino aza vraiment reconnaissant. Nde ozobenga ye petit bongo, ezo Aza leki na nga na age. Oh, napesa age na nga sikoyo. Akoma leader, aza président. Sanaka na votanga na nini bokozala leader na minute oyo? Soki lelo papa nani, vieux Bozi abengi le roi de forêt petit, le roi de forêt boye, oyebi yango teke Vincent aza leki ya vieux Bozi. Oyo abengi papa chéri, bino bokoma koboya makambo kaka mpona koboya, kaka koboya kititi na yango. Ayebi te ke vieux na biso Mopao Kofi aza mokolo ya papa chéri, mokolo ya le roi de forêt. Na yango ayebi yango te, soki koboyaka na nyonso. Ebini makambo nde ezokendele. Tokangi parenthèse wana, tozo avance molo molo kaka nde tolobela makambo ya Wenge. Sikoyo yo ozalaka na Héritier Watanabe mpe en même temps ozalaka mpe na Fabrigaz. Fabrigaz na Héritier bazoyokana te. Bayoka te. Yo mona bao na avion te na nde baokenda. Moto akutaki na nde na ye etiaka na tauki mpe su bato te, makambo ekiti azosala. Akipe bato te nde nini? Bazalaki na Fabrigaz même avion, bafandi na business class, bapesani mbote te. Moto na moto ake makambo na ye, moto na moto akenda ye makambo na ye. Mais na ndenge famille. Ye moto na moto azoconstate makambo na ye boye, opesaka bambote na baideni. Parce que nde eri ndenge nani Fabrigaz mpe azobeta stade, yo osala promotion te. Nga so ebuta abengi nga te ete mwa mosala nga eza mosala, so fo benga nga, faut reconnaître nga, kobenga nga ndenge toto atemba benga. Oh, yo obenga te na osala promotion na ideni. Masala nde Wenge te, bowenga komi kaka likopa. Omoni nga na Héritier towumela makasi mpo mwana mobali wana lokuta mabe te ape na yo. Tala mutu amikitisa naki star na ya ndima kende ozonga sur classe, bamusicien biso bakosala baorgueil. Ayebi oreconnaître ya bato. Héritier toto atembe, bozela sikoyo le 27 août. Moni wana kuna asalaki mpo nayaki na temps ya moke. Sikoyo oyo ebandi mpena na janvier, le 27 oyo ya mosika, donc bozwa bagima na kobimisela Héritier awa, bato bakokima. Wata wata chou wata bebe wata chou wata bebe wata chou wata bebe wata na ngai. Tala mone wata nakonyokola bato bwana moko. Kandi osali bongo, nyokoli bato. Bato bakonyokwama mwa ndako. Ah. Ok, tozo avance. Tomonaki ndeko na biso, tomonaki moto mpe ayambaka o mpe na baémission, Virginie Manganga na Côte d'Ivoire na oyebi ke Hermon azondima yango, Hermon aondima yango te. Mais ntango yo olandi histoire wana nde Virginie azoloba, parce que jusque là on n'a pas vu les images de Fally Ipupa, on n'a pas vu là où Virginie a collé Fally Ipupa. Moi personnellement, je me demande, yango Fally azangaki garde, azangaki bato mpo Virginie ayaka aningise boye ndenge alobi? Bon, nayebi te. Selon baimage, selon maloba ya Virginie, moi personnellement je peux pas confirmer maloba ya Virginie. Mais ntango yo oyokaki histoire wana, esalaki yo ndeni? En tout cas, d'abord nga ntango ozobaka azanga ye boye, soki mpendake Virginie akoti, akosi ye moko, donc aya kodémentir yango te. Oh, so akosi, aye odémentir yango. Sikoyo faut ya démentir. Soki adémentir yango, alakisi bapreuve tangible, parce que nous avons des images oyo totali na kati ya baréseaux sociaux oyo na ndenge bazwaki nini ya Virginie, ekendaki kuna nde ezongi, ekóma na bango ntina na police te. Donc c'est ya démentir yango. Eza on n'a pas vu l'image de l'artiste. Nga sikoyo naza kuna tanda te, parce que navanda. Analyse. Analyse te mpe na Côte d'Ivoire te, nayi na Côte d'Ivoire te. Notel yango bazo baofficier bavanda yango, nga nano nalala yango te. Donc napela ta wana te ya kovandela na bango, nazela bango ta moko na banda kosolola o te. Mais soki eza ndenge Virginie alobi, yo omoni yango ndeni? Soki eza vers supposition, pardon, s'il te plaît, wana eza makambo nanga te, nayelaka yango te. Nyonso bango nga nayelaki, bato baza bien placé ya kolandela yango, esi balandelaki yango deya kuna ti bakendaki na bango si na justice. Ezali kuna, ezali biso te. Mpe esalama mpe na Côte d'Ivoire, ana Congo te. Fa eza ana Congo, biso tomona yango te. Yo moso bayo omoni te, mais na noko na ye kuta aleki, na leki na ye kuta aleki. Yo ozomoni te, noko ya propre ya ye aleki. Mpe biso eza makambo yango nde ezokende bien. Nga mpe très mal. Nga mpe na tana naza kuna ntango mpo epesa lisu bato chance te. O 2023 tomona ntango ke tala moni na ntango tolongwaki, tokota 2020, tosali bilan ya nene mobima te. C'est-à-dire que na miniti na otanga sikoyo bato mpona fula bango na loyenge. Ofuli trop. Nafuli trop, bakoma benga nga aza pena ya besoin na otanga nkombo ya toto atemberi ti atanabe mpo nayebiki soki. Soki ozwi mpe lare ya Fabregas, seke otanga bakombo wana mibale. Obi na biso, soki eza verbe de supposition. Oh. Oui, nga na video batiaka soki te. Balle de match ebimi, omoni yango ndeni? Kitoko makasi, kitoko. Ebo papa Chago rate la vie na ye, sakala moto ana expérience akala ya vie mpe navai nango boye, akorater papa chéri. Nzembo nini esepelisa? Banzembo parce que nyonso nayoki sikoyo elo esepelisi nge papa chéri azongisi ya Zulu, Zulema. Zulema nde Zulema yengo. Ntango azongisika ya Zulu, naleli toloka yaya mosaka yango. Bapapa chéri baka bata baidéologie bango na bavinsone ya koya buzoba te, bayeba batalaka motu puis bamonaka vision ya motu. Ya Zulu azongi, ya Zulu. Esali bien. Kitoko makasi wa motu na ngai. Oyoki mpe déjà album Formule 7? Formule 7 nini? Album. Album ya nani? Oyoki Formule 7 te? Mais il faut oyebisa ngai ya motu nini boye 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 boye. Album Formule 7. En tout cas ota mabe te, nayebi te, nayebi yango te. Kombo wana oki yango lelo epano. Eza album ya Fally. Ah oh. En tout cas lokuta mabe te, je te dis une chose. Amoi mpena banzembo ya Fally oyoka yango trop te. Te, naye naloba oyo eza deuxième fois naoloba na naloba awa, naloba yango déjà. Vas-y. Moninga nini na boye, je jure devant mon Dieu, komi wana obima awa, j'aimerais ke nasala ta accident. Te, eh, pardon, mwana te. Te, mpo naloba na yo, nga na ndako na nga miziki ebetaka te. Nayebisa yo, na biso ya maison me ebetaka te. Moni voisin na nga, mpo ayebaki nga nalamuki ya na banzembu oyo ayokaka. Ayokaka banzembu. So ayoki nabandi na jo oyo nani babengaka nini, bosekanga nanu mbangu mbangu te, ntango mosusu Yesu akoleka na nzela na ngai, likambo oyo ezowumela Yesu akotiango nanu te. Wana bakenda. Ah, na ye sikoyo so nalongwa wana, na ye sikoyo na joko abeta ya Formalola. Bajongo oyo bakomona bango te ndeni? Te, banzembo nayokaka. Formalola zombwana, nabengi papa na ngai, l'appareil de votre correspondant est soit te, nabengi Dieu merci, le son de votre correspondant. Naye kotala numéro moko, bénédiction alakisa ngai Jérémie 33 3, na fini ye sinatie na litoi na nga, nabenga ye na 10 heures, alobi prince olingi nini, nabenga ye na 20 heures, alobi leader olingi nga mpe lokola natonda na lolendo liboso ya mobali na nga, papa nalingi libala, papa nalingi mosala. Biloko osenga papa yango wana, libala na mosala. Nzembo wana so nayoki wana siko motu so afortifie nga, parce que moi so fele de père de mère Blaise Maka, fele ya pamba ye papa aza te, nana kosalisa ngo siko ntango naobima, nayebi ke nano naobima boye nga nde mobali. Motivation. Donc nayebi ke ngai nde mpo nalesa bana, ozomprendre? Na eske pa mama na biso Marie Misamu wana esika bete eloko moto kutu ya mokili, soki apesi ye eloko, osengi merci ye. Bongo kolo ya pema opesi wana, yo tala, okende epai ya wuli michel, apesi mwa leso, osengi merci. Bo Nzambe napesi yeni. Frère Patrice ayebisa biso, soki olobi makambo ya motu, tia virgule, kotya point te, po eza epa Nzambe. Biloko nga bato oyo bayokaka yango wana. Babiloko tozobetela, ngai nayoka yango te. Soki omoni Fally depuis banda carrière musicale na ye, na ndenge ya babar, mo na bar, soki toye peut-être tova na bar, tova na boîte, naza na trois chansons oyo nga na kraka epai ya Fally ya misato. Nini nani? Depuis banda na ye, bon, na ndako ntango te, naye kolanda première chanson liboso ya mwasi na nga oyo lelo tovanda na ye. Leader. Leader, zompala. Donc tolingani avant. Olingana na nzembo Fally? Tolinga base, tolingani eti nzembo na ye wana ebimi ti. Nzembo oyo alobaka, oyo esika namonaki Fally akenda classe, to nayoka na ba ce garçon aleka na banc de l'école, parce que azongisa biso na mathématique, akenda biso mpe na français, zompala. Réciprocité ezalaka flèche ala accompagné na oyo ya retour directement. Namoni ke totango na mathématique, zopana gawa akenda classe, po totanga transitivité, raccourci na réciproque, c'est ça, non? Réciprocité. Réciprocité. Une flèche aller bouclette, yango tobengi bouclette. Réciprocité ni bouclette, une flèche aller est accompagnée d'une flèche de retour. Yango totanga na classe. Après toye koya na français, abi donc akomofuta ba heure supplémentaire na bajour férié. Ya yo ba age ye nango, mwana akenda classe, ya yo mpenza akenda. Oyo batekaka na ntiki. Na tete sikoyo babiloko na tanga, nayo comprendre nzembo wana. Deuxième nzembo oyo afali, nga nalinga na vie na nga wana oyo baselon nga. Selon yo. Moni bato baza na mokila, balinga ojuge bato ka mabe. Nzembo wana sepela nango, naye koyoka nzembo moko Fally aye koyemba, nzembo oyo ya babengaka nzembo ya nini, nzembo mpe nasepela makasi. Bon, Alita Chamala, oyo babenga so esakuza nini, nzembo Alita aolela balanga ye. Nalela mpe na nzembo oyo aloba eloko mo esanga plaisir ke libele ya mama ekipaka kitoko to mabe ya fatu te, ekipaka kitoko to mabe ya Prince Lay te, ekipaka kitoko to mabe ya be mosheni te. Donc c'est-à-dire aza mpona biloko libele ya mama ekipaka kitoko nini te, ata ndundu komelisa ye, koko komelisa ye, papier komelisa ye. Donc siko ta siko ekipa, donc siko natali nde babotelanga bana nga, natali fatu, natali ben mosheni, natali Prince Lay, nayeba afali la raison, ekipa nango kitoko nini te. Trois bar wana. Donc bande oyokaka 3 wana, esili, oyoka lisusu te? Eboso nga na vai na bar, soki batyenga eloko, mutu amutu mpona eloko na ye te. Soki nakoti na bar, soki nasenga nzembo afani, nosengaka babiloko na misato nanga naza nango. Bongo nayosenga ya mutu ya eloko mosusu, nga naza na trois bord wana esika afali avandi, nayebaki nanga na trois bord. Eboye mpe affaire ozala na combien de bord? Affaire eza ebele. Eza ebele, ok. Ferre jouera le 24 juin 2023 cette année. Oh. Nde nini omona enthousiasme ya événement? Nde naomona te, nga mpela nde naomona te, ezaki soki ajoue, tozozela mokolo ekoka papa. Kasi pano mpona Nga aza okesele te, ya na bato oyo bagarçon plaisir baza kuna, bana promona ye te. Wenge, Wenge. Nyonso bokwelelaka Wenge te, pardon, s'il te plaît. Wenge apesa moto vanda, baexauce bana beso, bakala bango banani, bagladis. Biso mpe towana baproblème, faut toyebisa Vinsone a mutu, pardon. Buno libika ozobenga le point ndeni boye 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 boye. Wenge, mwana suka ya Wenge 4 x 4. Te, mwana suka ya Wenge eza ye te, eza ye te. Wana elobama epai mo le roi d'Afrique, papa chéri, yo moko yoka. Mwana suka yanga na bi Wenge 4 x 4. Kasi ademonte biso, héritier aprometaki, asaleli yango, ye mpe ko apromettre. Tozela moni calendrier, atolobi oyeke bakosa biso ke monde ekokufa na 2000, ekufa te, tolamuka ti lelo to na 2023, 23 passé. Oyoki borne te, yanga bor nini mo challenge mo ya. Ntango nasoki bakutu ya biso moko na maison, me nayoka te, boya ye nde na oya oyoka. Il faut ebeta na bar mpo nayoka ngo te. Et puis mikolo mpe nakoki ebare te, nango mosambela trop mpo bavoyage eleki makasi. Okoma okepa Denis Lessie. Sia, aoke pa Denis Lessie. Denis aza niveau akoya pene pembe, ngai aza pene tosambela, nakende na colonne de fête pa. Prophète de la nation. Ana niveau nanga ya koza prophète epa nanga, prophète na bino ya na niveau nanga oyisaka. Oza prophétie, oza prophétie. Ngamona lekela na baprophétie mponga nako prophétise mpe mpona ye. Neti prophétie. Na neo mpe nakoyeba yo okufa na neo, si, parce auti okota, auti okosa. Yo loba na Denis Lessie bongo. Si. Ke Denis Lessie akufa neo 2023. Kasi ye mpe aloba yaka bongo mpo ya kosa ye bino. Ye prophétie na euti wapi mpo loba Denis Lessie akufa? Parce que nayoki ye mpe apesi prophétie oyo te, bato bao bamisie bakufa ya minene minene. So nga na biso ye moko mpe passe ya liboso akufisa ye. Na 2023. 2023, kasi ye mpe aluka ya bato te. Komo ozo yaka na prophétie ya liwa ya bato, seke yo mpe fo zwa non ya yo. Yazwanga avant 2023. Oh, mais alobaki 2023, bato banani bakufa, nga mpe na biso 2023 eza nani ya ye. Ok, on va clôturer bientôt notre entretien. Tout le monde vidéo moi Sankara de Kunta sur les réseaux sociaux. On est la question ya suka. Ekotida na ba TikTok ndenge ezalaka zalaka. Vidéo wana, ntango yo omonaki yango, soki omonaki yango, comment tu as trouvé la vidéo? Ntango ozopose question, il faut oloba vidéo yango eza ya nini. Vidéo, ah, yo nde ozalaka na wata te. Non. Ozalaka na wata te. Mais loba na ngai makambo, question ezomérite réponse. Eposa vidéo yango oyo omoni ya nini, c'est tout. Na bien. Abina nasali vidéo to na vidéo mpe bisaka yango sa mpe vidéo peut-être po towana matanga ezomba pesaka vidéo yango eza ya nini. Vidéo oyo Sankara azoloba mamba héritier na nani, comment il s'appelle encore, na Ferre. Alobi nini? Mais yo folo mpo bato mpo bayeba question oyo pose, alobi nini? Vidéo wana, Sankara de Kunta, je vais présenter d'abord mes sincères condoléances. La famille à Sankara de Kunta, ou à père de père nae, mais on comprend être père de père, mais a fonctionné kaka bon. La vie continue. Sankara de Kunta alobi boye. Ayebisi héritier, na Ferre Gola, basenga Fally Ipupa, Aigle. Pardon. Ya Fally, ya Fally, pardon. Te, ye nde bango na Fally fo bakosenga ye te pardon. Parce que nga nalobi boye, Sankara azalaka na Wenge, bon, na esprit na bino moko ya Wenge, mais sikoyo komona mpe Sankara, bon, ma aza camarade na ye Fally Ipupa, clan latino. Na bien, pourquoi Sankara akoki kojuge kaka esika ya bana ya maison mère? Biso mosa tosala oyo, mosa tosala oyo, nga na Grecomen loka Sankara dans vie na biso, totravaka à condition biso tobundisa bato oyo ya baadversaire na biso eno oyo ya biso bopropre, tozala normal, zonga tozala normal. Ta normal pene ezalaka Wenge neti bino Wenge boye, tomoni tobundisa neti clan ya latino. Mutu mosusu aye kofinga biso, biso fo toya mpo na vinsoni to défendre mpo tokolinga. Sankara position. Sikoyo ye koma akoya kaka et puis héritier, mama héritier asali butu ne fala osala ngo te na deux abeti stade de Martyr. Héritier aza misa présidentielle, héritier 15 jours akoki kodimine, akosenga Fally pardon. Donc c'est-à-dire oyo alinga asala, anga banda lisusu baproblème. Eza da problème. Nga banda lisusu baproblème. Donc c'est-à-dire comme ye alobi bongo, nga mpe na biso Sankara yebisa Fally akende kosenga héritier pardon sikoyo, mpo iti asala eloko oyo Fally akosango te na vie na ye. Fally a fait 15 ans de carrière mpo abeta stade, héritier asali 6 ans et puis na deux albums, Fally akomina na ba 10. Donc makambo héritier asali, Fally asali yango te. Donc c'est-à-dire Sankara yeba mambo olobaka wana, baza bandeko oyo ya biso touti na bango na maison mère. Mais yo okendaka kokombate bato outi na bango na maison. Donc si c'est-à-dire soki omoni ke bongo, mpo bolobaki ke yo olobaki na bino nini, ke nalingaka bato oyo barespectaka Vensone mpo nasala nini, po soki moto arespecte Vensone te, nga na olingi te. Obai Ferre arespecte te, parce que héritier agumba mpe pa Vensone nyonso tu bapesi ye na bakodia babiloko nyonso kuna. Bapesi ye nkode, kode ndeni. Koy bamisa baolela mpo nani ya Wenge. Vensone akei na conseil na bimisa 50 $, abiso 10 $. So okomi na ntongo, mela ti 40 $ wana, sala kolia yango na motu te. Aye azwi ntaba, babi en tout cas héritier dernier fils, bapesi pa le roi dafo, bapesi pa papa chéri, oyebi yango ntina stade bomonaka ye, ozomba, c'est-à-dire que héritier. Kode yango wana. Oh. Pouvoir kodi ezalaka ni kodi eza kisi te. Pouvoir likolo ba pouvoir na ye ezala likolo ba ndeba. Il faut d'abord te faire démontrer bato quand on parle de kodi, c'est pas ya sorcellerie. Eza pouvoir kodi ya babenge omoni mpo bakongo ezali pouvoir na bino ya famille. Wera pouvoir ya Wenge. Ye moto azwa yango na miniti musicien tout ya Wenge, ya clan Wenge, outa likolo. Eboba Lacoste. Yo nazo explique musicien tout ya clan Wenge, tolongola pa mersoma, totie na nyonso to oya 4 x 4. Donc yo osangisa balacoste, ba JDT. Elo nai naloba nao nabimisi te. Vas-y. Oye omoni soki ozwi mami wata na mai, oye na ye na concert, ozwi Jésus, oye na ye na concert, ozwi oyo tokozwa, oye na ye na concert, nkombo na yo obeti sadi na nsima Héritier. Ata mise moto omoni nde na quartier na te, moto ya liboso oze stade, c'est Fally Ipupa. Il faut le koremercier. So na biso na clan Wenge, moto ya liboso oze stade eza Héritier. Oyo to akoya omato aya ata na mami wata olamusa Michael Jackson, nzoka oza loka suive legila nani ya Héritier. Ete sozo comprendre lo nene ya biso ya Héritier. Donc oza kaka, donc faut oyebake na ndenge ya clan Wenge, toza fier na biso boye. Mutu oyo aose kobeta mpe stade des Martyrs, puis mwana bato ya moke, mbebe rose lokwa kota Japon, bakodege na kota ata ntongo so tuna ete yango makoyebisa o. Ok, pour te clôturer, qu'est-ce que je peux dire à Sankara? Parce que Sankara apesi à 80%. Eh, wana eza ye bomama Sankasani Sanga alobi par rapport ya mutu na ye. Moi je parle par rapport ya mutu na nga, mutu amuta na shwa na ye te. Sankara nde Wenge, problème nde yango wana. Ah, siko wana ekomi kodépendre na siko bino nde fo botuna pourquoi yo ozala moto awenge me yo olingaka bakuni oye bino ezanga te. Bon. Ye apesi yanga mpe napesi yanga mpona clôture, ezaka bana Kin, bana monde na tie boyebake. Te, nga nangi na clôture, napesa maloba mpo silisa, parce que baactualité ezalaki ebele, tokoki obrosser mpe nyonso te. Na ndenge otambolaka tambolaka, album mpe Légende, oyoki yango ndenge? Te, nga mpe nde fo oyebisaka nga bakombo nde ya baartiste mpona ya badisque na ebimaki. Nga soso te na batitre, natalaka yango te. Naso d'abord nga nabimaka ntongo, nazonga ndako ba 23 heures. So, heure nini? Album Légende eza ya Koffi Olomide. Ah. Na mpe nayoka yango te nde naboye. Nayoka Légende te? Te, ata moke nayoka yango te, ata moke, ata na ndoto nayoka yango te. Yo, parmi ba trois chansons nde otangi ya baFally, ya Ferre eza ebele, trois chansons ni ya Koffi osepela nango? En tout cas pasi, parce que via nabeta banzembo ebele. So nga nde nabonakanga na banzembo te. Ya Fally okanga nde? Te. Ya Fally mpo ezalaka bolingai na mare, tout ça. Sikoyo mo nde Fally abeta nzembo moko boye, nzembo wana depuis banda natikaka koyoka nango salongo te, nakoyokaka son na yo, osepela kaka na vocal, mais so oyebisinga titre nango na oyeba te. Ouais, vocal. Nzembo oyo ezalaka ya nani? Lobi nde lobi nayokaki wana bia na esiko batiabi mo nzembo depuis banda ntina suka, nga mpenza nango te nayoyoka. Sikoyo fo ezala ya bon, tokende na Ferre. Ferre na so nayoka ebele po Ferre asala événement du siècle na nzembo moko ekoko tobolanga litoi. Chanson? Yaya, tika, tomesanaki, tokomaki lokola bajumeaux mwasiko basetoninga na madame, kasi mokolo voyage na ye ekokaki, tolali butu mobimaka. Nzembo wana, nzembo wana, donc nabisaka oyo ati. Yokanisaka mare na banzembo ebele, yokanisaka leader na banzembo ebele. Nalingaki abotelanga bana ye, soki babengaka papa, c'est grâce na ye. Po tosilisa, ya Koffi, chanson préférée na ezani? Te, antuka wana nayebi nzembo, nayebi oyo oyemba. Bosindi. Ye kuta ata na ndoto nayebi te, mpona nga koba nomoni nde Nzambe asali biso babantu to mibali, nga koba noyemba nzembo mwasi moko boye te na miniti oyo, ata Nzambe aye, nayebi yango te. Ma vie mopa. Ya ser nor oyebi? Okotanga rangi na basali ya Nzambe, esi natanga nzembo ya Mai Misamu, ye mpe abénéficie ka kuna. On est presque à la fin de notre entretien. Merci à Junior Moboulakani qui est scotché connecté à suivre cette émission. Babengaka bango bamela milange. Tala lelo oyo bakoma bamama mapasa. Nayosaka banzembo, so banzembo fo tunanga bayango wana. Teyobi basi ata soki nde nini, mais na motangatanga. Natangi na mamisamu moto kutu ya mokili. Soka nga atuni ya sœur Cindy, otangi te? Te, wana age nanga te. Bonga koyoka nzembo na bana, oyoka nde nayebi nanga ngo te. Il faut moto ayeba po aloba te. Boso nayebi nanga te, nati force kaka koyemba nzembo, nayebi te. Ok, c'est bon. Quelques salutations, on a fini notre. Ouais, merci na bato baotala biso. Merci d'abord à mon boss, le big boss Wera, le roi d'Afondeka. Toloba bana to maison mère, babi calcul ezaka moro te. Moro te nde ezuya te. 25 ans. 25 ans donc. Judo ya boxe. Moro te nde yango wana. Et puis Robino na nzela. Nakobuki makolo. Et puis le 16 na le 17, toza bongo na Idiofa. Toza na Idiofa vraiment, donc bana Idiofa bozela biso. Mais nde toza wana, bayebi deya ke chaque mardi, mercredi, jeudi tozalaka bongo. Basika bato bayebi, baretrouvera biso na 155 cour de grand epai ya Toyoza Mbota. Moto aliaka dollar elala te. Bato to balinga babenga papi le poil, numéro na ngai code ezalaka 243. Olongola, otie koma mwana na ngai plus ya wuli musheni, 97 067 16 44, soit plus ya wuli musheni, 89 99 57 194. Alors ozwi nga na profite directement na occasion na remercier mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo, monsieur Zéro Finéa, na honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy. Napesi bambote na véritable déclarant na kati ya Ngola oyo mpenza azali na leader numéro 1, babi le boss de boss, boss Pablo Kin. Dispachante. Dispachante, voilà, boss Pablo Kin, motema mama Poupette Kin. Donc na mosika ozali wana, yebisa bango moko. Donc kala to te papier oya wana. Na remercie makasi ya Garin Nkumbu, ya Roger Mvumbi, bambote makasi ya wuli opelela mtt le Japon na kati ya Biblia, ya wuli pensieme, ya baleki président dom na Lille, bambote. Sikoyo oza wana wa président na biso, président dom na Lille, apesi bambote na Guy Malela, Shikito Bangu, Ale Mola Paris 16, Akim Presse de Lausanne, na kobosana ngo te. Napesi bambote na nga makasi vraiment. Donc na ye moko babi deux fois te, Gigi Arabe, ezala calme, hein, ezala calme, Gigi Arabe. Donc ye moko Adele Ntsana, bozala calme. Bapatrick Kadogo, bozala calme. Bacharli Mpaka, bozala calme. Donc ye moko lisusu babi ya yango ma, bozala calme. Donc makambo eza, hein? Jo Modango, oyebi makambo. Jo Modango, ozala calme. Babi représentant, voilà, bapanneau solaire na Congo, MDD Business Fiso Ituku, Empereur JP Lumbala. Omoni ke lobi nakoki kosangole, lobi nakoki kosangole, nakoki ta sikoyo kosangole lobi. Sikoyo nakozala na Lemba, parce que omoni lelo oyo, ndeko na nga, tolinga bato oyo baliaka na biso, tolinga te, tolinga moto oyo osaka mpo akabeli 50 fois nini moko, rien. O ndeti Lemba, naosangole minda na Lemba, otali Matete na Mparlopa, otali na Ngaba, nayebi te. Donc c'est-à-dire papa na biso o bana Lemba mwamba mobimba, toyaka na événement kaka moko. Balobi papa Piaka Ngudi ya Mbai, papa Piaka Ngudi ya Mbai, papi le prince, lobi azosangole elingama mpo vote o chaque olama mazowa. Naosangole lobi, Naozala wana ekole na biso wana, yo oyebi yanti ekole na biso ya super wana, esika papa na biso président de la République, papa Fatshi, akendaka mpenza kobongisa. C'est que to vidéo wana. On se voit prochainement. Bon, so yo tangi Yannick bangono te, donc Kiven. Mobali. Quatre fois mobali ya Yannick. Bon, donc s'il te plaît. On obebisa bana Chapalo ya Claver Albert, yoyebi Gelor, hein, babi Yannick Javelo, hein, président. Opesi bavegle na bino wana te, obokenda na Sankara. Kede nanetaki na ye moko. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop. amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez.